Alors, il faut tout mettre ça. C'est bon. Lumière en haut, bon. Aujourd'hui, une notification. Dorobi? Bazo mwana biso. Namoni bino. Nzela bato basaconnecte. Bazo mwana na se. Côté bakomi bati flèche moko bena ba étoile autour pesa na côté ko balola écran. Après ça il a comme il y a flash. Et quand il y a flash, on va dire inviter cette personne à l'écran. Ajouter. Je vous invite. Bon, il y a maintenant. Bon demain. Aucune réponse de la part de l'invité. Non, mais quelque chose. Est invité. Et attendez le sous. Attendez sous invitation. Comme ajout en cours. Et que déjà. Les autres de la cabine vont répondre. Vous autres la canne à ça et qu'on a bien côté de comment kaba commentaire wana. Vous avez le comment côté sali rouge. Côté moi ba commis bâti deux bateaux. Ba dessiner mon tout. Bâti carré mon son moto à coller. Nazo mika suko invité bino. Ah, c'est bon, moi, mon ami. Ok, c'est bon. Vous avez moins de bruit. Vous avez kamundele. Tout dit là-bas, tu vas se connecter. Bien, beaucoup de partager. Moi, je vais pas partager chez moi. Oui, beaucoup de partager, non? Parce que biso et pas la biso partager exacté. Ajouter. Zanotiza. Donc, peut bazali. On appelle. Ne kaba qui beau partager. Ne kaba qui va se connecter. Beau partager en gros. Votre banda. Vous partager ne kaba qui. Ne kaba qui va mon là c'est différent. Na page exacte na partie oyo. Au coup partager na bateau ou inviter bateau. C'est différent. On doit partager avec tout le monde. Moi, j'ai pas la partie. Mais nous, besoin elle a émoticône à partager. Ah, tu là, c'est peut-être comme ça avec la page. Moi, j'ai juste le flash, invitation, ajouter des personnes qui vous regardent à votre diffusion.
Non, je peux pas ajouter ici. Et quelle heure? 46. Nekaba qui peut partager avant tout banda. Parce que tu as moto moko azomona biso nekaba ki na bino. Nekaba ki bozana benga. Nenga moko alaki amona. Partagez la vidéo avant. Banda. Aux notification. To bandi hein. Aucun je s'interroge comment. Ok. Ciao. Inge Tamaton Nekabaki va partager déjà. Ok. Ok. Tout c'est la mouvement kazoya. Partager. Parce que biso tous la possibilité de partager te. Nengando nga bazali. Nengando nga bo partager. Pona batu baya. Matondo. Ok. Tout banda. Matondo. Mbote à tous les balindos du monde entier. Ici, Nengwa Tuyundoki. Avec Nemoaila. Tokolobela lo sambo lelo. Lo sambo eza nini. Pona nini biso baindo photo sambela. Et le sambo est rapporté que biso nini. Toko découvrir en nyonso. Nani Moaila. Ba o bazana ba question na bango. Ba kokoma ba question et puis à la fin, on va prendre 6 questions pour répondre. Donc, Nemoaila, na pesi bino maloba pona lo sambo. Matondo mbote na bandeko nyonso baolanda biso na poko ya lelo. Je me présente nga kombo na nga Nemoaila. Nazali bongo moko mobundi na kati ya lisanga ya Vuvamu. Esika bongo toza bongo koyekola les lois de la création to pe mibeko ya bikela. Matondo ndengwa tuyu na invitation na bino ya poko ya lelo. Esika toye poto sola maetali bongo losambo. Na banzi tant tozoloba losambo bandeko ebele ba comprendre mbala moko na ba terme wana eloko nini koloba. Kasi nzoka nde so toloba losambo lelo tokolimbola losambo kolandela yambo to kolandela nanu ndenge ba ancêtre to bakoko na biso ba utilisaki terme pe mo wana. Alors quand on dit losambo inga koloba kobenga to kosala appel parce que losambo yango bakoko bengaki kosala mbila to pe kusa mbila. Kuela mbila, kosala mbela. Donc tozomona qu'il y a le mot mbila et le mot mbela. Mbela na lingala yango to bengi appel. Mbila na kikongo to bengi appel. Mbila na chiluba to bengi yango pe appel. Alors kusa mbila linga olobaka kosala appel to pe kobilela. Kwela mbila na chiluba elekaka kobelela. Alors ça veut dire quoi? Ba ancêtre na biso na mokili bavandaki bazaki tellement en parfaite harmonie na nature pe na nzambe to pe na tata mokili. Nde esalaki ete lokola bazalaki ba vivant. Bandeko bazonda biso ndenge tu bozoka biso bien. Ingeta ninga ndonga baza problème ya réseau. Ah ok, et pas peut-être nanga mona bango na biso na mokili bavandaki bazalaki tellement na boyokani ya malonga na nzambe to tata mokili et na nature où ils étaient tout autour na bango. Alors il se faisait que lokola bazali ko vivre baibaki que non la vie et kabwana ki na biteni. Donc fallait venir dans le monde après fallait ki ba kufa.
nde sala qui était tango bato bazo kufaka. Alors la seule moyen la seule moyen ya kokota en contact na bay o bazo tika bango na mokili ya mosusu, ça veut dire na ba mort na bay bazo tika bango dans le monde des vivants, on est kokota bango en contact na nzela ya ba appel bazali ko benga bango. Donc ce qui veut dire nga komo na nga ne moila, j'ai un grand-père, j'ai un papa, j'ai une mère. Tant papa n'a pas koufi, maman n'a pas koufi, alors à le monde des vivants, c'est ainsi que la tikali na relation, connexion, tikali kati nga vivant, na ye esprit. Ce que yé le kola zana mukila molimo, nga la tikali le monde des vivants, si ko yo contact wana bazé ko sa ko appel, bazé ko sa ko appel na baye o bazana mukili nini, na mukili ya molimo, to dans le monde spirituel. Ce ko appel wana, procédé wana ya appel yango ekumbi biso lelo na vocabulaire losambo kusambila pe bongo na bongo parce que kusambila kosambela kwelambila ileskaka kobenga. Ce qui veut dire que ba ancêtre na biso ba bengaki milimo oyo bango bayebaki, ba bengaki ba entité oyo bango bazali ko maîtriser malamu. Donc ça veut dire que bango na mokila mosoni mama azate papa azate noko azate lokola yebaki ete noko azaki na mokili ya vivant. Tant on noko akufi, tant maman akufi, akokota en contact na maman na mokili ya molimo, to pe na noko na mokili ya molimo, pour que ye na mokili ya molimo aya en aide, oya kosunga ye le vivant dans le monde, les vivants dans le monde physique. Donc c'est ainsi que le mot, le sambo to ko sambela, yebaki na kovanda na kati ya bomo ina biso. Donc ko sambela, ezalaki te ko chasser ba démon, ezalaki te ko chasser ceux qui ba esprit mauvais, ba femme ba pe ba mari de nuit. Mais qu'au sambela, ils ont un langage où ils arrivent à constituer, pour relier les vivants et ceux qui sont dans le monde spirituel. Alors, on va expliquer en termes mosusu. Qu'au sambela, ils ont le cola nini. On a un téléphone portable. Ça veut dire que dans un téléphone portable, on a composé le numéro de on a lancé appel. Quand on a lancé appel, le cola n'a pas bientôt on a lancé appel. Nazo zela tonalité tant on a tonalité tant on sonné n'a tout ayambi alobi allo on appelle on dit allo c'est comme ça que communication comme nini est commis établi. Donc pour que communication soit établie, téléphone doit servir biso et relier les deux personnes. C'est ainsi que peut le ko la bako connaître dans le monde de vivant, il fallait qu'il bako en contact dans bako dans le monde spirituel, il fallait qu'il rétablir appel en haut. Alors comment rétablir cet appel là? Et voilà que contact on les qui rétablit toujours na ba geste. Il y a tout le monde était bako na biso quand on va dire que ça la appel, on va toujours que ça la claquement des mains, au bêta mabo. Pour dire que ça la claquement des mains, c'est pour dire à ceux qui sont dans le monde spirituel que biso ba dans le monde physique, to lingito solo là, to peut to contact na bino. Donc claquement des mains, il faut une liaison entre ceux qui sont dans le vivant et dans le monde spirituel, de rétablir liaison là. Ndi baba di bon osani donc so solete bakoko na biso bakota ki en contact na milimo oyo bayebaki babengaki bango e ba milimo na baye kosunga bango. Donc losambo oyo tokoni kosala na mokili ya lelo ezali susu te oyo bakoko na biso basalaki, parce que tant bakoko na biso bazalaki kosala losambo to kobelela bazalaki na ba réaction directe et ba réaction rapide. Pourquoi? Parce que tant que tozosambela on doit adresser appel na biso na milimo oyo toyebi. Eza maloba to adresser pas ya bato toyebi oyo bazoya ko kosunga biso pe na le monde physique, dans le monde des vivants. Ce qui veut dire que bato na bato basambelaki kaka milimo oyo bayebaki. Bato na bato basambelaki kaka milimo na bango. Donc dans toutes les spiritualités qui existent au monde, chaque peuple, ce qui a ça le sambo a appel na ba entité to pe na milimo oyo eza propre na ye. Alors biso siko ba yindo où est la difficulté? Parce que kokota kaka tango christianisme et pas na biso esika batangisi biso ke bakoko na biso baza bandoki tika toke nikobelela siko bakoko oyo baki nzela ya Bible. Nzoka bayebisi moyindo koko na lindoki. Mais au Kégobé, koko ya Bible, nous avons Kégobé la Bible, il y a pas ça, il y a pas ça, koko, n'engé mo peka la koko,
mais ye azali sikoyo ya yo te, aza ya nani, aza ya bato, parce que moto esengeli abelela baye oyo bazali koconstituer famille spirituelle na ye. Donc voilà losambo dans le vrai sens du mot epai na biso baninga. Alors esika na tokoremarke nini, nous allons remarquer que moto alobi losambo, moto alobi prière, balobi makambo mibale, parce que moto alobi prière elakisi kosenga, c'est une demande. Nzoka, losambo c'est pas une demande, losambo c'est un appel, losambo c'est une invocation, mais la prière c'est une demande. Abandeko babi connaissez dans ma baie. Inge tani ya bango nde mutiza mabe. Ok, matondo. Donc, la prière, c'est une demande. Nzoka, le sambo, ezali appel, au benga. Vous avez la différence souvent. Donc, tant je vais prier, ça veut dire nake kosenga. Tant que prière de ne pas stationner, et la question est que balabi sambela au stationner voiture na yote. Non. Tant que prière d'agréer, messieurs, l'expression de mes sentiments distingués, balabi te que je na sambeli messieurs. Non. Donc, mais tant que na mot prière, et longoli biso, na contexte, na vrai contexte ya mot, lo sambo, et comme loko mususu. Donc, lo sambo, ezali kosenga te, kasi lo sambo, yango ezali kaka nini? Kobelela. Tope, kobenga. Et donc, voilà que biso sikope ba yindo, ke sengei to yeba sikope kobelela. Tope kobenga banani, baye oyo ya biso. Parce que, motu, tozali bateau physique, mais au-delà ya kozala bateau physique, tozali pe bateau spirituel. Na bateau spirituel, tozali, ça veut dire que, tant que toza ba vivant, tant que moto akufi, moto akei wapi, moto akei na kati ya famille spirituelle na ye, pour que, à nourrir ba vivant ou ba tikali dans le monde des humains. Et ça, le rôle de nzete. Nzete, tant à botami, il y a des feuilles. Tant aux feuilles, il y a nzete, se détacher de l'arbre. Nzete, tant aux feuilles, on est se détacher, feuilles, on est quelque chose dans la racine, il y a nzete. À qui est-ce qu'on s'en a comme fumier pour nzete, pour nourrir, bah, oh, bah, ça y bah, oh, bah, tikali. C'est ça le sens de la vie, en fait. Le rôle de nzete à katani, la feuille à se détacher, à qui qu'on nourrir, bah, oh, bah, tikali. Si il y a pesi makasi, donc ça veut dire la feuille, à qui est-ce qu'on a partie spirituelle de nzete, pour renforcer, bah, vivant, oh, bah, tikali, n'était ni nzete. C'est de la même manière que biso bah, vivant. Quand quelqu'un se détache de la famille, nanzela aliwa, papa, maman, leki, noko akufi, akenda kawapi. Biso nyos tokenda na ba famille spirituelle na biso, mutu na mutu akei ko nourrir famille physique oyo etikali na kati mokenini ya mosoni. Et c'est ainsi que ba vivant sikoyo, baza na obligation ya kokota en contact na ba ebanso, na bato banso oyo bakabonaka na bango dans le monde de vivant. Si ko bato wana to bakenda le monde spirituel, donc mutu soka akufi akenda monde spirituel, yende toko belela pour que venir biso anini en aide. Yende toko sambela pour ya kosonga biso, yende toko sambela pour que aya kosonga surtout accompagner pe bomo na biso na kati ya mokenini na mokili ya mosoni. Alors là, allons-y comprendre que milimo nyonso o bato babelelaka, milimo nyonso bato basambelaka, bazalaka avant ba humain. C'était des vivants. Tous les dieux, c'était des personnes physiques qui ont vécu la chair humaine. Mais parce que batika qui trace d'abord dans le monde physique, tant que bazongi na mokili ya molimo bazaki élevé, ndesko biso ba vivant tromi ko belela bango pour que baya biso en aide. On prie que les dieux qu'on ba bilimo to yebi, on prie que kaka milimo o tozaki na bango familier. Donc milimo tozaki bango familier te ata to beli bango bakoya jamais en aide et pas na biso bato. Alors voilà que na baye oyo bayebi principe wana ya bonzambe ya losambo dans le vrai sens du mot, baye wa bato wana bazana la difficulté te, bato wana bako émerger toujours na kati ya misala na bango. Elinko lobani nga moyila lelo naza moto naza menuisier par exemple, na boti bana na ngai tonga na kufi mwana nga a hérité musala la nga papa na ye, a préféré pe a continuer na menuiserie. Alors mwana nga na musala na ye ya musoni, il faut abelela nga molimo ya papa na ye o nga nazaki menuisier ya liboso, pour que en chaque instant na yaka toujours et pas na ye mwana nga menuisier ya lelo na pesa ka inspiration na fungula ka mayele asa la continuité ya nini ya œuvre o nga papa na salaki nini na salaki.
C'est ainsi que na ba domaine nyonso ya vie milimo oyo evaki na ba domaine nyonso ya vie ba vivant oyo bazoya lelo il faut bakota en contact na milimo wana babelelaka milimo wana to baye wana pour que bayaka kosunga bango na vie na bango actuelle ya lelo po ete bayeba kovanda mpe bayeba kosala continuité ya œuvre na bango. Cela veut dire que même tant toza bato na mokili ya mosuni tokose rendre compte eloko moko nga ntango naboti mwana nga na transmettre elongi na nga na transmettre ba habitude na nga na transmettre lolenge na ngai. Donc cette transmission ezokende de génération en génération. Donc tozo se transmettre kaka oyo tozalaki mpe oyo tozali. Donc nga ni moi là mwana na kobota akokaka nanga ntango mosusu na elongi na koseka na kotambola na bizaleli. Donc na transmettre oyo nga nazali. Donc nous ne sommes que la transmission de ceux qui nous ont précédés. Tous autres allélo, tous la succession, il y a aïeux et il y a ancêtre nabiso. Donc ce qui veut dire que ancêtre nabiso, bazo vivre kati nabiso, batu allélo, ancêtre nabiso, o ba kufa, o to finga ka, mais chaque jour bazo vivre kati bazo to nabiso, tous en a bango mokolo na mokolo. Mais nzoka siko biso ba indo to ke ko adopter ezaleli, ya ko inaka bakoko, ya ko finga ka bakoko. Ya ko bengana ka bakoko parce que bakomi milimo mabe mais nzoka neta ko bengani bakoko ya yo parce que bakomi milimo mabe siko ko sambela nani siko moyindo ki ko sambela Abraham asambeli Moïse asambeli Jacob nzoka moyindo bosani ke wana pe badani bakoko nzoka moyindo bosani ke wana pe bakoko pe me bakoko wana ya yo te moyindo to akena Islam akabeli bakoko ya Islam pe bongo na bongo wana pe bakoko ya yete moyindo na bouddhisme pe lo lenge moko alors que moto et c'est là en contact na bilimo oyo yaye. Donc quand on dit le sambo ne veut pas dire faut chasser des démons. Le sambo ne veut pas dire ce qui non, le sambo le kaka kobenga, kobelela, kokota na boyokani. Donc otonga boyokani na banani na baye oyo to yebaki dans le monde vivant ou baki na mokinini na mokili ya molimo. Je vais prendre encore un autre exemple. Dans un téléphone, na bengi ndengo tuyo. Na bengi ndengo tuyo na appel masqué. Donc on se rend compte que ndengo tout le temps on a un téléphone, akoluka yeba c'est qui. C'est qui? Tu dois me dire c'est qui. Si on appelle Benabi, na boy koloba ndengo tuyo, on est capable de faire la communication. Tu dois d'abord me dire si tu es qui avant de sortir. Ça c'est la logique qui se passe. Donc mon tonio sur ce qui va bengi na téléphone, il faut yeba nani a bengi yo pobo sur la malamu. Yango tout le monde a besoin d'un poto awa service ne se bien d'accord par se présenter. Si vous avez service commercial, allô madame, c'est le service commercial. Allô madame, c'est la banque postale. Allô madame, présentation toujours pour que faciliter la communication. C'est de la même manière aussi. La koko na biso. Quand vous avez coupé la milimo na mokilia mo limo, vous toujours procéder par la présentation. Il fallait qu'il toujours par se présenter. Tokokata bino moke sikoyo tonga totuna bolobi ke kosambela eza kosala appel na milimo oyo bazala mokila bazala mokila molimo ebongo bakoko oyo babenga bandoki oyo basala mabe oyo bakufa bakrétien bakufa bamusulman est-ce que tokoki mpe kobelela bango tosala mpe invocation na bango matono ndenge atuyo alors ndenge atuyo il faut koyeba eloko moko non molimo mabe existaka te. Molimo mabe existaka te. Koko ya molimo mabe azalaka te. Bato nyonso na mokili ya mosuni tinde tobota makabo tant tozonga na mokili ya molimo tozonga milimo ndenge toyelaki. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que moto za ndenge ni moto na mokili ya mosuni ezala kola elamba tolati. Ndenge tu soko salaka na garage, osaka par exemple na garage. OK na garage osali musala elamba na ya garage e baby. Quand on combinaison na baby, il amba nde baby. Ce qui 17h ekoki, olongoli elamba, olati bilamba na ya ndako seni, ozongi ndako. Tant ozongi ndako lobi okokene musala, lokola elamba na wana osukola ki yango te, lobi tango okene musala, okolata so elamba ngo na saleté. Donc, tant olata so na saleté, au travail na so lobi. Etikali na saleté. Mais tant ozonga na ndako, o changer bilamba ozongi ndako. Donc, etikali tenu na ya musala. Siko, tant que elamba wana ya musala osukoli yango te. Oboloto nga na saleté. Mais tant olongola ki yango, nzoto na yo ezonga kaka ndenge yaki na musala, c'est-à-dire nzoto na zonga ki na propre parce que elamba lesala ki nini etachaki. Alors bisko tant okozonga lobi na musala, okola elamba wana osukola ki yango te, okolata ngona nini na saleté.
Donc voilà un peu ce qui se passe. Yango tozo bakeno molimo oyo asali nini existaka te. Lingi koloba nini? Tango moto abotami na mokili ya mosuni. Na makambo okosala na mokili ya mosuni. Mabe to malamu okosala tobengi yango ba charge. Ba charge wana tango okufi yango etikali. Lokola salite na elamba otikaki pa na garage. Yango etikali. Molimo no azongi kaka peto ndenge akendaki. Sikoyo lokola loi de la réincarnation existaka. Tango molimo no koya pour la seconde fois ekolata nzoto mosuni, akolata elamba ya salite. Akolata charge oyo asaki nini? Oyo atikaki na mokili nini ya mosuni. Sikoyo ezosenga sikoyo moto tango azobotama, moto nde asala réparation, moto nde asala bolamu, asukola elamba na ye pour que lokola koya mbala ya sima, akota elamba ya salite te kasi akota elamba nini? Elamba ya propre. Donc ce qui veut dire que moto soka akufi, mosuni na ye nde etikali na salite, kasi molimo na ye ezongi kaka nini? Ezongi peto. Yango bokoyoka nzembo moko bokofi ayemba, moto akufaka na mabe te. Kofi ayembango, moto akufaka na mabe te. Donc tango tokufi, mabe atikali na elamba, molimo akei, mais lokola molimo aza censé ya kobota liso na mokili ya mosuni. Tango akoya liso na mokili ya mosuni, akuti salite na ye na elamba, akolata ngo sikoyo na nini? Na salite. Siko molimo wana akena mokili ya molimo. Lokola azali kaka peto nde tokobelela ye po ya kosani po ya kosunga biso. Tant qu'aza libre, tant qu'aza na boloko te molimo na kosani akoya toujours kosunga biso. Donc ça qui veut dire que ndenge tuyu milimo mabe ba existaka te. Les esprits mauvais n'ont jamais existé tant mokolo mo ba existaka te. Eza terme oyo christianisme memeli biso na nzela ya église pour que yinisaka biso ba entité na biso to inaka bokoko na biso. Voilà que peuple moto akati bokali na bokoko na ye, moto wana aza appelé à disparaître, moto wana aza appelé pe ya kobunga nzela. Donc vie ezali compliqué, vie eza principe. Mokili ya mosuni oyo tovandi evandi na ba principe. Il faut to respecter ka ba principe ya vie sur terre pour toyeba kosala nini? Kovanda, ko avancer pe kokende bongo liboso. Donc oyo toza lelo, il faut tozala kaka en connexion na bato oyo bazalaki lobi. Bakoko oyo bazalaki lobi, bango nde bakoya kosunga biso. Voilà tina ya losambo. Tope kosambela. Donc voilà que moyindo bayindo ebele ti lelo ingeta. Bozala motu na yo. Donc but ingeta bolimbisi. Donc but ya biso ezande kobelela milimo ya bakoko na biso baya kosunga biso na mokili ya mosuni. C'est ça le but. C'est ça le but. Baya kosunga biso na makambo na maenionso tozokuta nango awa. Voilà. Pour bango donc biso banindo tozana losambo te oyo kobengana oyo nyonso ya mabe to frika ka tobenga bango po basunga biso me losambo ya kobengana milimo mabe yoko balakisa biso. Donc tokosala yango te. Soki mwana no aza moyibi, wana eza ignorance. Mwana aza moyibi par exemple. Ndenge tu wana eza ignorance. Soki mwana aza moyibi pesa ye conseil. Pesa ye conseil otika moyibi. Bayoka kata. Soki bakanyo na moyibi soki na la police, bakobi so sambela te. Ou ça la prison, ça li peine non c'est pas ça ni. Si ma ba libéré, ça n'a rien à voir na moyibi sika wana. Donc il y a pas de soki mwana aza moyibi, pesa ye conseil. Le sambo ezate pona. Le sambo ezate pona miyibi. Pona moyibi na yango tolobi moyibi ezaleli ya mo, ezaleli ya oza na nzoto na moyibi ayibi pona ntango sopo wa kinzala. Pesa ye conseil. Aotika moyibi. Le sambo ezate pona moyibi te. Le sambo ezate pona kobengana ba démon te. Po ba existaka te. Le sambo na ndenge na expliquer awa, le sambo ezaka po sunga biso. Tout ça la continuité na bomoi na biso ya mosuni. Parce que ba etoko bele la bango ba précédent ki biso na vie sur terre. Bon la biso bien. Bango ba précédent ki biso na vie sur terre. Lokola biso tu na eleko. Il faut tout ça la connexion na bango parce que lokola bango ba lekaki déjà na vie ya sur terre. Comme ça bango ba sunga biso na expérience na bango pour biso ça ni.
totambola pe malamu na mokili ya mosuni. Bolandi, boko se rendre compte que milimo mabe nyonso wana na français ezalaka na français. Ezalaka na français. Tous les espèces ezalaka na français. Avant mundela ya na mokili ya mosuni. To chassaka démon na kombo nini? Parce que le mot démon, mundela mutaye na vocabulaire na démon. Parce que avant to yeba vocabulaire démon, biso to chassaka nini? Le mot Satan, mundela mutaye na vocabulaire na Satan. Parce que avant to chasser Satan, biso ko na chassaka nini? Avant to chasser ceux qui marient de nuit, femme de nuit, et ça ba vocabulaire n'est pas mundele. Parce que biso to chassaka nini? Bozolanda. Nzoka eloko oyo existaka epai na bino te bokoki kobenga yango te. Eloko existaka na minoko na bino te bokoki kobenga yango te. Par exemple, mundela yaki na Afrika liaki manga. Asepelaki na manga. Asepeli nango. Bobenga yango nini? Manga yepa benga yango chaka apesa kwa article la manga. Soko na poto na France okuta vocabulaire la manga. Mais zeta manga omona te. Ali avocat sepeli nango. Après quoi article l'avocat. Ce qu'on a pas trop avocat, mais c'était avocat au monde. C'est pas parce que avocat existe en français que c'était avocat existe en France. Non. Vous avez la siko. Ndenge moko pe siko bisope. Tant on beli vocabulaire diable, Satan. Et puis on a besoin de la gâter. Tozuka Satan, ah Satana, diabolo. Vous avez là. Tu garder quand même son parce que écoutez qui est pas na bango, c'est qui est pas na bisote. Alors, le mot Satan, le mot diable, et ça, c'est qui est utilisé pour désigner Kakanani. C'est juste utilisé pour désigner Bisso. Or, dans le monde spirituel, Satan a la tête. L'enfer n'existe pas. Il y a un mboka to vandi, na poto iska to vandi, so botambo na poto, on a que poto est entouré na bikeko. Kaka na ba statuette. France, partout que kutaka ba statuette. Bolandi, beaucoup de kombo ya bakoko na bango parce que bango ba yebi que continuité et kozalate ce qui beaucoup kokufi. Alors pour que continuité ezala et sengeli ba belela. Donc le sambo ça ne veut pas dire ba cérémonie donc le sambo kaka ko belela, ko kota en contact na ba bazana mokila moni ba ya osani, ba ya kosonga biso. Donc il faut mutu fa mutu osambela na mutu robela papa na ye, mutu robela mama na ye, mutu robela koko na ye, robela noko na yo, ozana mokinini na mokila molimo. Matondo sikoyo losamba ngo tokosala ngo mikolo nyonso ka lokola na christianisme to kokota kokobana losambo ko se torturer, c'est la même chose ou nangam na biso bokoko eza différent. Matondo soki tobi toke na logique ya bokoko bakoko banyoko ma kosambela chaque jour te. Na base même nengo tu pour benga moninga no benga ke par besoin. Soko ki posa no bengi. No bakoko ba pasaki journée te na ke na ko losambo te. Bakoko bazaki ko vaquer na ba occupation na bango. Bazaki na ba heure ko bazaki ko bela mondaki sa 18h. Na ba 18h ba ibaki ete ba esprit locaux, ba esprit ya ba famille ete ko yo vanda na banda. Ndesko na bangonga wana bakoko ba ko loba maloba. Bino milimo bino bakoko lokola boyaki boye pona mona poko na mona pana biso tala journée na biso ya lelo botala bakoko so tozalaki nango nengo bona kingani azobela lokola boye bokumbela biso banini ba solution bazoloba kaka maloba bakende ko ningisa banzoto te bakende ko non ezaka kaka maloba parce que bomo ya mutu za bomo ya losambo te bomo ya mutu na mokila musuni ezali bomo ya mosala moto azali mosambeli te kasi moto azali nani moto azali mosali kasi moto akosalela losambo akobela bazana mokila molimo en cas de nécessité parce que nécessité ezali nde tosengi siko lisungi na molimo ya kosani eya ko accompagner biso parce que nengo tuyo soko vai na ndako na osambeli jamais komona fufu uti likolo ko ina mesa ko ya te ato sambeli ndenge nini omona jamais mbongo uti likolo ko ina poche to ya te. Ça veut dire qu'il faut que ne mosala moto que ne kosala mosala siko baye bazala mokila molimo ba accompagner biso na misala o bango basala ki avant biso to sala yango omona na personne d'exemple na poto bo omona que non ba entreprise mingi et doit se transmettre de père en fils et ça ba héritage ya famille. Pourquoi? Parce que papa azala qui vivant œuvre nae et loko nae atikeli yango mwana nae. Moi, on est passé à tirer le moment, on a tiré le moment, on a tiré le moment,
les autres, c'est succéder. Héritage, voilà ce que etikali et des générations en génération. Il y a non, le coup la coco abanda qui a mon maïele wana et ça li transmission de génération en génération. C'est comme ça que même savoir, ils allaient se transmettre là et pas une abisso baïndo. Les lots a un apoto. Mundele tout le monde a battu belé bazana ba porte bonheur. Papa n'y a qu'au fatiguer moi n'importe bonheur. Babi n'y a porte bonheur. Mais moindo, papa n'y a qu'au fatiguer les locaux kindoki. Démon. Ok, pasteur abi eza kindoki. Bozomona. Nzoka porte babenyango mundela binyango bien porte bonheur parce que bango bazana nyoso babi que non ata na kufi na mokile mosu ya mosu na zata na mokile des vivants na kotika na connexion na mwana na nga. Alors mwana na nga na tikele elembo pour que akanisa nga pour que esunga ke mokolo na mokolo. Nzoka sko ba pratique on est pas na biso ndeki ndoki. Moni et pas biso ndeki ndoki. Nzoka biso tozo bundisa bolamu na biso moko na mai tozali bongo kosala parce que tango beli biso prière balobi prière eza kosenga nzoka losambo eza kosenga te losambo eza kosenga te donc losambo na prière eza biloko mibale donc tobanda no mpe koyeba makambo tolobaka na minoko na biso tokoyeba mpe kodefinir yango malamu mpe koyeba mpe kokokisa yango malamu na kati ya bomoi na biso ya nini ya mokili ya mosuni na banzi ndenge tu ndenge boza wana to bandeko bazolanda ngai papa mama boti mwana na yo talaka ndenge tolinga bana na biso butaka nde tolinga bana biso siko lobi okufi okenda mokili ya molimo siko bolingo ozalaki nini na mokili ya mosuni donc ntango okufi okomindoki donc soki okufi donc ntango oya mpo bomai non kaka bolingo ozalaki nango na mokili ya mosuni ntango mpo okufi oke kaka na bolingo wana kaka bolingo wana yango mpo komemela ye yango komona bato nyonso basambela yezu bato nyonso basambela mahome moto moko talota yezu moto moko talota abraham Isaac, David, Moïse, Moïse moko azaka lota bato wana. Azate no mokili lelo. Mais biso nyonso tolotaka koko akufa, noko akufa, mama leki, tata mwasi. Tobeto na ba question te. Mais ndenge nini tosambela nzambe ya Bible. Mais molimo moko te ya Bible mutu moïndo si alota. Tolotaka ba noko tata mwasi. Na pasteur wa te yaka, na pasteur wa chasaka démon, alota David te, alota Abraham te. Moni, alota démonter, alota David te. Mais, pasteur pe achesa démon, alota ganani. Tata mwasi, noko, papa leki. Po na nini, c'est parce que le monde spirituel na biso, evani na milimo ya biso ba yindo, milimo ya nini, ya ba famille na biso, ba monde senge ba kakosala nini, kusunga ka biso. Et puis le lengo na po na ba peuple nyonso, yango moni bonzambe nyonso, eza bonzambe ya banani, bonzambe ya bokoko. Bonzambe nous sali bonzambe ya bokoko tant toke na christianisme pourtant ba beta lisolo Yesu ba na généalogie à Jésus batangi bakoko na ye tant toke na islam ndenge moko tant on peut tokei na bouddhisme ndenge moko alors bato na bato esengeli ba se concentrer na bakoko na bango papa zando kité mama zando kité koko zando kité Maman memio 9 mois na libongo laksi o bolingo akufi lelo pasteur abenye femme molimo mabe komi ko chasser maman na yo moko esprit de mort na yo moko asali ko na mokila mokili komi ko chasser esprit de mort siko molimo ifalaki ya kosunga benye je esprit de mort siko nenda kosunga siko komi ko mona pasi na mokila musoni ba yo fu ba sunga so benga na bango bozo mona biso ba de ska zo nyoko masiko bato bele babela ba maladi bato be ba kolanda na vidéo oyo alors il n'a pas mis alors tu quoi y a bien na ko salisa yo alors tu bien koko ya ko salisa ye mais na tongo le bi eza Jésus mtasungi mais na pongi na moni koko mais na tongo Jésus est-ce que mon aki Jésus to mon aki koko donc voilà donc il y a un peu cette différence là décalage on est entre nzambe toujours sambela na réalité il y a une autre différence il y a la spiritualité na religion pas mate ba koko na biso bazalaki spirituel et non religieux. Alors, la carte spiritualité, bazaki connecté na mokili ya musuni, pe connecté na mokili nini, na mokili ya molimo. Yango nini, yango ba maîtrisaki nature, ba maîtrisaki zamba, ba maîtrisaki mai, ba maîtrisaki mopepe, ba maîtrisaki mabele. Parce que tant moïdo a se déconnecter na spiritualité, a commis religieux, nature a commis ennemi na ye, moïdo bangi zamba, moïdo bangi mai, moïdo bangi mabele. Moïdo a commis kosambela zamba za la likolo, biloko mokisa nini, eza na tina te.
yango wana ntango tokati connexion na bakoko esali ke non mbisi ya okauka depuis etikala mbisi ya okauka etikala koevolue te kwanga depuis etikala kwanga etikala koevolue te nyonso depuis etikala na baeta wana etikala koevolue te me nzoka bakoko wana basalaka deja mbisi ya okauka oyo mundele akoka kosala te ti lelo po mundele akosala mbisi ya okauka te asalaka poisson fumé poisson fumé eza mbisi ya okauka te poisson fumé eza mbisi ya koyita mbisi ya okauka ya biso mundele akoka kosala yango te mayele wana bakoko so badevelopaka yango me tolobaka na Egypte te babi na Egypte bakoko bazalaka komomifie bacadavre bafaro bamomifiaka bo mbisi ya okauka ezali eza momi eza momification bato baseki biso kaka mayele wana ese transmettre tie pa bakoko baki kosala bamomi ya bambisi parce que mayele wana te quelque part et se transmettre de génération en génération bakoko ya bible ba transmettre biso nini koko Abraham a transmettre biso nini bozolanda parce que tant moto azobota moto tant na boti mwana nga naza na besoin mwana nga kokana na nga nengo tu soko boti mwana kokana na voisin na libala babengani yo donc ozala besoin tu boti mwana il faut kokana na yo papa soko boti mwana eloko na soko téléphone tala mwana akokene na elongi na matama na matoi soki mwana kokana na voisin papa bandi bitumba na hôpital parce que ndenge nini mutu oza égoïste oza na besoin na mwana no kokana na yo soki les gens besoin mwana na kokana na yo ce qui veut dire que non bolingo wana kopesa parce que mwana kokana na yo parce que osali mutu aza ndenge moko na yo ndenge moko bakoko na biso bazali fier pour te biso batu ya lelo tokokani na bango yango fierté na bango parce que mutu okokani na ye aza fier bongo yo bandi ko chasser ye obi aza molimo mabe soki ye koko azalaki te yo ngo ozali na bomoi soki ye koko alongolaka zemi ya mama ya bino yo ngo oza na bomoi bozomona problème nde yango parce que losambo kosambela nde connexion ya biso ba vivant na mokili ya molimo wana donc ce qui veut dire tant moindo vandi je te chasse je te lis je ligote je te jette dans le feu distraction énergie nyonso wana tokesana yango bilanga énergie wana ya kochasse ya koligote ya kolie tokende kosala yango bilanga parce que mokili moko tokokende lelo satan avanda asimba fleur asimba likonga azala te epelaka ya moto mokili wana ezala te alors siko batieli biso mokili wana po bakanga makanisi ya moyindo yango ezobangisa biso tozovivre na kobanga parce que le christianisme c'est la culture de la peur et tant moto azobanga azoboya kose poser ba question a molimo ne kangami yango nga natuni ba question na bande kobola na nzela video oyo bayebisanga banzambe nyonso tosambela na bible milimo nyonso ya bible moto alotango azala te tolotaka bakoko na biso soki tomituna po ali tolotaka bango te tolotaka bakoko voilà alors principe ya kosambela principe ya kosambela pe ya bonzambe eza universel peuple nyonso aza na principe ya bonzambe me bato na lolenge na bango bakoti en contact na mikili ya molimo na bango peuple nyonso aza en connexion spirituelle na mokili ya molimo na ye universalité na yango wana peuple nyonso aza na secret na ye oyo azokota en contact na mokili ya molimo na ye mosusu baosi basali ensemble bato bakota contact na mokili ya milimo na bango tomona basi baosala mpe na babikeko biso baindo ebele toza mpe na biloko na biso ndakisa balusangusangu mpe bongo na bongo soki poke mpe baasiatique baza mpe na biloko na bango donc bato na bato baza na biloko oyo ya bango oyo baza koutilize mpona kobelelaka banani mokili ya molimo eza bapratique universelle mais bato na ndenge na bango parce que toza ndenge moko te alors wana nde ma esengeli biso bato toyebaka qu'est-ce qui fait que mokili oyo tovandi bango bazoperpétre kaka mai na bango qu'est-ce qui fait que mundele ata aza moninga na ata meilleur ami na yo oliesi efumbwa oliesi epondu jamais akozwa mayele ekena ndako na kelamba pondu po aleka wana afrique
tout que les Canada qu'on a eu. Jamais que Canada qu'on a baigné le téléphone. Allô ma chérie, essaie un peu de me montrer cette formule-là que tu as préparé le fond, voilà. Alors, ben, côté. Moninga ya mundele. Mais yo moindo kenga ndoko mundele lia kaka frite lia eloko lia compliqué au benga na téléphone. Allô chérie, explique-moi comment tu as préparé ça, je vais faire ça pour mes enfants. Vous avez mon parce que déjà, vous sentez que non, bango va vendre na bonzambe. Il faut passer la continuité, même kolia. Ba kolia biloko ba kona bomba liaki pour que ba perpétuer tradition. Biso pe to lia biloko ba kona biso pour que to perpétuer tradition. Yango to monde la ken Afrique, a mimi magasin na Afrique. Ba magasin ba sel na Afrique ba sel la yango biso ti. Parce qu'il faut aller en Afrique, ba tse ba centre d'approvisionnement pour pas que na kolia ka biloko na bango ya poto na Afrique. Donc, ndenge moko pe biso pe baindo, lokola pe tovandi na poto to tikala connecté na biloko ya mboka na biso. Parce que bakoko na biso eloko na loba to monsieur ebangisa bino. Bakoko na zolo bawana toliaka bango. Tomelaka bango, topemaka bango. Muto aliaka ni tomiliaka. Bamsu ba mo restaurant na ndenge wana. Ngeta toliana na biso ndenge tuyo. Na kopesa bino exemple. Nga moila na kufi. Bake bakundi ngai. Est-ce que bakundi ngai wana na police? Après na boti tamusu na bolambela na boti nzete. Nzeta na bota miapi. Na sota moila ti. Est-ce que na bakundaki nga baoli mabelo na balona ki ndunda. Ndunda na boti na nzozo nini? Na sota moila ti. Nde boti ndunda oliaki ti. Tongo na kufaki na mai. Nzoto na ngai pantana ki na mai ti. Tango melima yo melaki nani? O melaki nga moila ti. Pozolanda. To liana kaka biso na biso non na lia moto liana kaka biso na biso. Parce que tozo vivre na bango to melaka bakoko, to liaka bakoko, to vanda kana banani na bakoko. C'est loko mondo zo ko miye bata zo ko accepter te. Parce que ebele ba mitu na ba question. Lelo tozo mona Afrique. Afrique tozo mona lelo eza ba déplacement. Eza ba déplacement Afrique ebani ya lelo te. Ba cimetière ya kala ya Afrique ta mususu ba cimetière wana est-ce que ba sali bilanga lelo ya kim? Ba cimetière ya tela 200 ans de bilanga ya lelo te. Bozomona? Ba cimetière ya lisa siècle. Bilanga ko to stolia ja ba pondo to stolia lia déjà. Parce que ba cimetière lo ba pondo tolia banani? Tolia bazoto ba kokoti. Nzeta manga no lia ko sepelaka na ngwana. E botaki na tomba kokoti. Donc, toliana, donc, c'est comme ça que bakoko bazo vivre kati na biso. To pema bango na mopepe, tozo mela bango na mai, tozo lia bango na nini? Na milona. Yango moto na mokili na musuni aza obligé à la connecter aliaka biloko ya mabele na ye. Pour na ko faire vivre bakoko wana na kati na ye pour que vibration ça la nini ezala. Yango moni mundibu aye poto akolia lia kaka biloko ya mboka na ye. Asiatique a poto a relier pour garder connexion on a pe vibration et le moindo ça la te mona parce que moindo nyo se communique et comme kindoki tala tina ya lo sambo za na ba dimension na ba lolenge belé et ce truc de lo sambo na façon na mo simple lo sambo ya mo zolo bakaka il exkaka belela topé ko benga. Yango tolobaki ete bakoko babengaki banani bakoko na biso babengaki milimo oyo bayebaki malamu milimo oyo bametrizaki malamu. Exemple facile soki na bengi on appelle masqué ondima osola nanga te parce que appelle les masqué ndenge moko mpe na mokili ya molimo donc nyonso wana koko il faut ça il faut se présenter. C'est des pratiques simples. Mokili ya lelo batongi yango sur base ya bokoko. Sur ma base primaire, nde batongi mokili ya lelo. Kasi tango moindo bungi nzela, nyonso bungi na motu na ye, et pasi ekoti ya mwana. Yango biso pe baindo toza na poto. To bunda to sala effort mokolo kokufa nzoto no ezonga na mboka. Qu'est-ce qui fait que français a kufi? Ata kufi na kwa nini ya mokili faut pas que ne koluka nzoto wana baya nango. Donc français c'est important pour les Africains. Un français partout kufa na mokili. Gouvernement français ko tchaba moyen ba que ne ko récupérer nzoto ko rapatrier nzoto wana eya. Mais africain yana poto africain ba binga na za na fa ku poto.
ngane na zabo moli ngana nanga fwa kumputu ezata na sens te mindele bazolanda na ba relique eza mikuwa tant batongaki ba église na Afrique ba mindele bachaki ba mikuwa ya bakoko na bango disika wana pona ko dominer ba biteni wana bazolanda kuna ba relique wana pour ko récupérer mais moto moindo abi aza na fwa kumputu donc ayebi même pas valeur ya nzoto soki français soki gouvernement français ebaki valeur ya nzoto te ingaki kene kuwela kolanda bibembe ya ba français te soki gouvernement américain ebaki valeur ya moto te baka kene kuwela kolanda bibembe ya ba américain te c'est parce que nzoto na biso eza na valeur mosusu yango monaki même na histoire basalaki effort cimetière ya Ben Laden existé te basalaki effort cimetière ya Kimpavite existé te cimetière ya Mbutalomo ba existé te cimetière ya Fumukimango existé te parce que ba yebi valeur ya nzoto et le koni qui ko apporter na ba o batikali ba vivant dans le monde physique et c'est comme ça que losambo ezaki constitué étant na zo bandela losambo sikonde ezaki wana to belela baye wana baya kosunga biso na kozala na biso ya lelo pona ni parce que bango bazali ko constituer kozala na biso ya lobi pardon kozala na biso ya lelo nde ezo justifier kozala na bango ya lobi nga moi la ya lelo naza preuve ya existence ya bakoko nanga ya nini ya lobi nga nengo tu ya lelo nga nde preuve ya existence ya bakoko nanga ya lobi mwana ya nengo tu nde preuve ya existence ya nani ya nengo tu Osolanda. Donc déjà kozala na biso nde preuve ya existence ya ba précédent ki biso. Voilà qu'il faut tout kala en communion, il faut lien wana ekatana te. Mais moyindo akati lien wana. Abandi ko chasser bakoko, abandi ko pinga ba milimu mabe, ko moyindo abandi ko lela pasi, nani akoya ko sunga yo. Azate. Koko déjà so bengana e. Koko déjà so bengana e. Nandi Pourquoi c'est à ce moment où nous sommes sentir été? Ce qu'on a pas reçu. Abraham, akoyaka jamais. David, akoyaka te. Pour preuve, même si nous que milimo nyonso batu basambela kabazaki ba vivant. Milimo nyonso tobelela kaiza bazaki batu. Batu msuba okama so na bindi ngwana. Na otuna kaka. Muto azana bana misato. Atangela kombo ya 4e enfant, 5e enfant na. Comme ça n'a été. Nengo tu peut être chose na ba na to mi bale to mi sa to bitaki na kombo 6e enfant na yo azate. Ezate po azate. Donc kombo ekoya parce que moto c'est nini? Parce que moto existe. Donc par là on va comprendre que ba kombo nyo so tanga ezali kombo abato ba exista. Ba fruit nyo so monda na mokila musuni parce que exista ka yango ezaka na kombo. Nzeta manga po ezalaka manga ya avocat po ezalaka avocat. Ce que tangela nga fruit o non mona te. Kombo lango. Exactement. Donc, pour qu'on voit ça là, il faut le connaître. Il faut le connaître exister. Pour qu'on voit ça là, il faut le connaître exister. Bon, ça c'est un analyse compliqué de côté dans la réflexion, mais ça facile. Ça facile, ma femme Tozoloba. Donc voilà. Donc déjà ce que le connaît existe à côté, vous allez appeler un combo T. Voilà. Donc bisopé. Indo, pourquoi on a besoin de exister qui et c'est n'est pas en contact, tout bel là, plutôt c'est n'avait pas une banque. Donc le sambo, il y a un autre définition qui n'est pas bandé. Les alliés pour bel là, tout peut que ça n'est pour benga. Le sambo est là pour demander ni n'est pas nani. Le sambo est là pour benga, pour benga dans mon livre, là pour se mettre dans mon pays, dans mon son. Maton donne un tuyo. Tout ce qui m'a invité dans mon livre quelque chose de bel là pour Ingeta, ba question ezali. Tozo remonter pour Totanga. Question moko, batunaki, na quel moment bakoko bakeneki na prison? Parce que bolobi que bango na biso. Ingeta boloba ne, boloba. Bolobi à quel moment milimo ezaka na prison ya mokili ya molimo? Matondo. Siko nzoka nde kozala na mokili mosusu esika tozalaka maye tosalaka makambo tosala nde totambola na mokili mosusu ntango moto akufi bakoyamba ope kuna na mokili ya molimo bakojuge en fonction ya kotambola na mokili mosusu. Alors la plupart des cas oyo bakola so na prison ezali bonzambe
ebele ya bakoko na biso bakufi na bonzambe ya bapaya. Alors ebele pe ba se retrouver na ba prison par rapport ya bonzambe o bakufi la kinango. Pour preuve bakoko ebele tolota bango te. Parce que mon so aza libre bana olota ye bakoko ebele tolota ka bango te. Bande ko ebele bakufa tolota ka bango te parce que ebele bazana bakasho ko landela bonzambe o bakufa kinango. Parce que ben o baza libre ba se manifester pas na biso pe bara ko songa biso. Donc, pour la bonne bakota kakashos, pour nous délivrer bango, est-ce qu'il y a une prière pour délivrer ceux que nos ancêtres au bazan akacho? Pour na bango bazala capable ya kusunga biso na mamba koko soto kuta nango na Ingeta. Ingeta. Lokola kozala na biso ya lelo, ndezo justifier kozala na bango ya lobi. Donc biso pe na bomo na biso ya lelo, toki kosala libongisi pour na bango. Kosala réparation pour na bango. Yango pe mingi na lisanga vuvamo, toyekolaka losambo, tozala mairo toyekolaka na tina ya kolela pour ete baza na mokili mo bosala nini? Bakoma pe affranchi bazala pe réellement libre. Mais biso ba ya mokili tozala mokili mo sefote ba kosala sko libongisi. Réparation pour na bango o baza na mokili nini? Na mokili ya molimo pour que bango pe bazwa pe liberté na bango. Mais kasi pe soki nzela ya losambo voilà to kotalisa mo awa te toyebete tozala na bi lokola tozala etelo eza ba yemi totalisa nzela etelo pe na nzela ya bakilongo esika tolakisaka pe mayona bato natondo motu na mibale ya ndeko budget chituka balobi boye bon soki molimo mabe ezalaka te ndenge ndeko alobi ndenge nalala nazolota ke bato balati barafia basimbi baflèche balingi babomanga nazoganga au nom de Jésus mais ezosimba te nasuka kombo ya kimbangu ebimi nga na kati na nga epui bato wana nyonso bakufi maintenant molimo wana eza nini? matondo na motuna bomo ya musuni eza photocopie ya bomo ya molimo. Le monde physique dans lequel nous vivons eza ka photocopie le monde spirituel au peut ozalaka. Na kopesa exemple na ndeko abimi akutani na bato batelemisa na nzela baboto lembo. Eza logique. Bato timina to bato bakoza nzela baboto lembo to babeti. Pona ndeko mutu wana acte à poser pa na ye eza mabe. Ça c'est logique. Mais mutu aboto lembo wana aza na famille na ye aza na mwasi pe nana. Mwasi ya mutu wana soki ebisa mbali azala mabe au mbali azala mabe tza mbali malamu aza mutu malamu. Bana ya moyibi wana babika zaka mutu malamu. Bolandi. Donc bomo ya musuni nde to vivaka boy tokutanaka na babikatata na babitumba na biso na mokili ya musuni. O tokutanaka nango. Ndenge moko pe na mokili ya molimo pe se manifestaka. Donc azonga lokola mutu abimaki akutana bato na mokili ya musuni babundisi to bakaneli. Donc siko pe babitumba tozaka nango emo pe yela biso na molimo se manifesta na ba forme ebele. Lokwa tozali na mokili ya molimo toza bato na molimo tokolota kaka bato na molimo o bakobundisa pe biso bato na nzela nini na nzela ya molimo kandi eti biso bato na mokili ya mosoni. Donc babitumba kozala me baza milimo mabe te. Baza milimo mabe te ndeko aza na bomo aza na bitumba balakisi kaka kero aza nini aza na bitumba. Oyo koyeleta biso na nzela ya mosoni to pe na nzela nini na nzela ya molimo. Donc bandoto eza na bajustification tellement ebele oyo ekoki kolakisa kolandela bomo ya moto na mokili ya mosoni. Mais mai wana elakisi te ke akutanaki na milimo mabe. Matondo. Question mosusu, est-ce que na bokoko eza pena balosambo ya kosala to pe veillée de prière ya 45 jours pona ko benga na milimo mabe to pona ko luka libala to musala? Oyo zanotiza. Baido baliko bela yete de kozaloti molimo mabe azalaka te. To banana wana. Molimo mabe azalaka te. Mais soki tozala ba difficulté na mokili ya mosoni na bomo ya mosoni tokozonga siko na mokili ya molimo tokoluka difficulté tozala nango koko nini o azala mabomba mi ya difficulté tozala nango yende tokobelela po kosala ni aya kosunga biso aya kofungola biso mayele po asunga biso na difficulté tozala nini o tozali na yango yango eza obligé moto ayeba généalogie na ye
moto esengeli oyeba généalogie na yo, moto esengeli oyeba histoire ya bakoko na yo. Parce que même commerce au salaka, wana osala yango parce que koko no mu osala commerce. Lelo yo osala yango, yo ce que faut luka koko ni asala commerce avant ngai. Na belela kai pour kaya ko sunga ngai koko ya lelo, pour que ngai na évoluer na commerce na sika ya sala kinini, ya sokelaki. Tina lo sambo yango wana. Tant mususu menuisier osalaka, yo to sala yango te, misala ebele to salaka, to hériter yango na bakoko na biso. Aujourd'hui, ma mingi to salaka to hériter encore na bakoko na biso. Alors biso bato ya lelo koyeba kaka kotonga boyoka ina baye bazana mokila molimo na po baya kosunga biso. Et ça le nombre de jours te ya ba 45 jours ba 30 jours non. Et dépendre de la liberté et dépendre de la fonctionnement de la famille spirituelle na bino. Tant que bazali libre ba ko réagir lelo ba ko réagir lobby à la minute ba ko réagir. Ce qui bazali en liberté vous avez temps et réaction. Donc logiquement tout ce que je voulais dire que bandeko tolongola na mitu na biso makambo ya molimo mabe azalaka te. Natondo. Oyo ndeko mi ya Rosa Coco balobi, j'ai regardé la vidéo sur Papa Fumu, sur Papa Fumu, oh Fumu qui mange quoi. Et ils ont montré sa tombe et il y avait un monsieur qui a raconté avoir vu Papa Fumu et son corps, et comme quoi son corps était encore intact. Ya Fumu Kimbangu. Ah, Matondo, vidéo na ya vidéo oya wana nzoto ya Fumu Kimbangu. Ngeta bamoni. Matondo, nakopesa no réflexion moko. Nakopesa no réflexion moko bo comprendre. Toza toye ko sala ba jugement te, mais na ko répondre à question na réflexion. Bumoni pona nini mindele baboya ki cimetière ya Kimpavita ya Mbutalamu ba exister. Cimetière eza nini? Cimetière eza esika oyo bato bakokende pona kolela kokota en contact na nzoto pe na molimo oyo evaki na mokili ya mosoni pour que basala continuité ya œuvre oyo ya moto wana. Eliko loba nini? Mbutalamu baloko azaki politicien. Lokola bundisaki mindele. Siko lokola etikali idéologie pa ya baindo. Baindo bakolinga kolanda idéologie ya Mbutalamumba, bakokende siko na cimetière ya Mbutalamumba kolela, kobelela molimo wana pour que asunga bango basala continuité ya œuvre pe ya combat na ye. Donc cimetière ezali empreinte au moko na moko atikaka pona ba vivant o batikali po basala continuité ya œuvre na ye. But d'abord ya cimetière na yango wana. Yango moni ba grand rebelle basali effort ba cimetière na bango exister te. Bolimbisi. Siko to imaginer. Fumu Kimbangu oa nyokoli mindela compliqué mindele de tout son vivant. Mindele ba leli. Fumu Kimbangu akufa zo na mokila molimo, mindele ba zuzu Kimbangu batikeli ba yini. Photo nzoto na photo revoir on za zoto nani, za zoto Fumu Kimbangu te. Ce qui réellement eza compris ka ndenge na otu ko expliquer ngo awa. Ce que tu imagines que tomba Fumu Kimbangu za na Afrique, za na Congo. Na se Afrique za eskeza Congo za eskeza lelo te. Parce que biso nyos to kende kuna tukebela molimo na sani. Alata biso to compagnie to continuer œuvre Fumu Kimbangu. Lokola œuvre Fumu Kimbangu zaki ya obikisa baindo na bazi lelo Afrique ngeza libre. So ika même ya Kimpavita balinga ite exister. Balinga kite tombo nezala parce que baibeke ezaleska ya pèlerinage. Bato ko sa pèlerinage kuna babelaka molimo na sa nini ataka bango. Donc nzoto na ezala nzoto Fumu Kimbangu. Natondo. Moi aussi, professeur, ça signifie quoi lorsqu'on rêve qu'il y a des gens dans sa chambre et on a cette difficulté de bouger? On dirait lourdeur, je crois. Et ça, minimum m'a bêté. Matondo. Minimum m'a bêté. Nzoto na biso fo wele o moko. Eloko wana bato bele balinga ko expliquer biso a monter. Montant to la des fois, molimo na biso abimaka. Il y a des ces moments où molimo na biso zonga brusquement na nzoto. Zoka molimo tango zonga na nzoto, ezala kola courant. Tango akoti apanzi courant na nzoto, tango courant ekoti, état ya conscience ezongi moto zonga na normal. Parce que ça na moment mosusu o moto zonga ka brusquement. Tango molimo zongi brusquement, l'effet azongi. Courant na ekoti na nzoto mobimba te.
yango esala keno bato ebele toobserva yango osenti mpena keno nzoto no eza à moitié nzoto no eza bloqué côté mosusu ezobouge te okondire batili oyo libanga na tolo sikoyo eselaka kosala nini zwa kaka temps observe kaka mwa 1 minute ou 2 minutes omona keno ozonga normal. C'est un phénomène naturel et il a biso nyonso. Ce phénomène là il y a parce que tant mon molimo zongi brusquement na nzoto azui tant non tant ekokite pour que courant epanza na kati ya nini na kati ya nzoto. Alors na kati ya bandako na biso na kati ya bashamba na biso na bandako na biso nyonso milimo wakola biso bayaka ba se manifestaka na balolenge ebele baza milimo mabete ba se manifestaka molimo aza molimo omone na biso molimo te omone biso molimo te molimo aza molimo na bandako na biso nyonso pe bayaka yango biso na kina boyindo pe na bokoko na boyindo na biso bakwa ya bandako na biso tika ezalaka libre pona nini parce que milimo atango yaka evandaka nde na bakwa ya bandako na biso yango na bakona bokoko na biso bateke bakwa bandako libre yango na bokoko na biso bakangaki ba fenêtre na 18h yango na bokoko na biso basalaki effort ndako elalaka toujours na mwa eloko kolia yango na bokoko na biso basalaki effort ndako bakombaka yango te na butu pona kobenganaka mindele wana. Donc voilà un peu na koyanola ndeko na biso eza milimo mabe te matondo. Matondo question mosusu Zanotiza balobi ndeko Zanotiza balobi botalisa biso tina ya losambo kasi bolobeli mingi kaka bakoko donc tosambelaka kaka bakoko alors nzambe or Bible elobi okoki kosambela nzambe mosusu te kaka ngai créateur na bino. Donc ndenge ni toleka kaka na bakoko na bazi matondo na bazi to nolobeli losambo na bandeli ono na définition nango ya ebandeli ndenge bakoko basalelaki losambo ebandi eza contact kobelela lokola bakoko bakufaki bazalaki na mokili ya molimo comment okota en contact na bango déjà au début bakoko basambelaki nzambe te soi-disant bakoko basambelaki nani babelelaki bandeko na bango parce que losambo eza kobenga donc bakoko babengaki nzambe te bakoko babengaki bandeko na bango oyo bazwaki na mokili nini na mokili ya molimo tuku notion ya kosambela nzambe mayewana ye mingi na christianisme nde memeli biso notion okende kosambela nzambe moto na moto akosambela kobelela famille spirituelle na ye lisungi na biso moto na moto akozonga na famille spirituelle na ye ndenge atuyi okende kopose na famille spirituelle na yo nga na famille spirituelle na nga moto na famille spirituelle na ye nde ezalelaki et wana nde continuité ya œuvre ya bakoko na biso ndenge mais ntango sikoyo bible ye bamemi biso tosambelaka nde nzambe to adoraka nzambe nini déjà même le mot nzambe toyebi yango même mpe elakisi nini parce que lelo bandeko ebele ekomi nzambe elakisi mokili mbi elakisi puissance mbi elakisi pouvoir le feu nzoka le nza elakisi mabele mokili le mbi na bokende kovérifie yango eza na kikongo mbi elakisi mabe na chiluba tolobi bibi mabe donc tokende na lingala na kikongo tolobi le mbi na lingala eke babi be mwana mabe mwana mbi mwana mubi donc le mbi elakisi mabe donc bakoko na biso basambelaki nzambe te bakoko na biso bayebaki ete tata mokeli molimo moko akela mokili oyo existaka lokola azalaka na kombo te bakalifiaka ye mpungu tulendo Vidi Mukulu, l'esprit supérieur de nos ancêtres, Vidi Mukulu, Mpungu Tulendo, Ouatoni Nguya pe Bokasi, Nzakomba. Voilà qualification, on appelle ça l'être suprême. Parce que Tata Mokeli, ou Akeli Likolo, ça zara na kombote. Même la Bible, on appelle ça kombote, le Seigneur de l'univers, le Tout-Puissant, l'Éternel, le Très-Haut, on appelle ça qualificatif. Alors, lié le très haut wana, le lenge azo gérer ce qu'on biso bato azo gérer biso bato na le lenge na ye. Alors moto aza en contact direct na tata mokelité.
moto aza en contact direct na famille spirituelle na ye okende kobela famille spirituelle na yo bango nde bakoya kosunga yo na mokili nini na mokili ya mosuni nakopesa bino exemple moko toza na France admettons ke moto oza na nimero ya Emmanuel Macron tokobenga ye biso nyonso balosola na biso non le même ye moko Emmanuel Macron asali nini adécentralize bokonzi na ye aza partout na France aza représenté par maire aza représenté par conseil municipal aza représenté tie pa na ye ba institution nyonso bokonzi nyonso nde représentation ya nani ya Emmanuel Macron donc biso pe bato esika tozali toza relié ka na bato bazingeli biso makambo eza na mboka ya ndenge atuyu baretratant na epai na ville na bino ntango mosusu Emmanuel Macron ekomela ete donc bakoko na biso bakendaki kokumisa tata mokeli te bakoko na biso babeli na ebandeli losambo kosala mbela kobelela babengaki banani babengaki bandeko na bango babengaki banani baninga na bango matondo mituna eza lisusu te bolobi toliaka na bokoko nalala na bango tofanda na bango kasi mpona nini bazokoka kolongola biso na pasi oyo te matondo matondo motuna eza malamu tovandaka na bango toliaka na bango me na mituna biso na bonzambe na biso tozalaka na bango te ntango bango bazosunga biso mpo biso tokomi kobenga na bango ntango bango bazoya mpo baede biso tokomosani tokomi kobenga na bango nde difficulté na biso ngona me nzoka tozalaka na bango me na kati ya ignorance eza lokola paster alobi coutume eza kindoki coutume eza mabe fo tokata coutume me paster azokenda ndako ne kwanga na fungwana na kisala kindeki abosaliki kuna eza coutume okenda ndako ne tsakamadesu na pondu tsakamadesu na loso abosaliki kuna eza coutume me na monoko coutume eza kindoki azobenga na coutume mabifaka na coutume na kati ya ndako na ye mokolo akende kobala aki kobala na mariage coutumier donc ndenge moko mpe na biso bakoko wana toliaka bango tomelaka bango baza kati na biso me esika bakoko wana basalelaka biso sikoyo bazoya na nzela ya molimo mpo basunga biso barrière sikoyo esalami connexion spirituelle eseni eza te nde esika likambo likakatano sikoyo eza nde yango atondo dernière question mpona tosilisa sikoyo na losambo to tozosala axe principal na biso eza nani parce que tokobelaka bakoko matondo na losambo tokosala axe principal eza nani problème likambo te na banzi na expliqué nanu losambo na principe na logique na principe nango normal parce que ntango bakoko basambelaki bazalaki nano na besoin axe principal te parce que bakoko bamaîtrisaki mokili parce que bakoko bamaîtrisaki mokili bayebaki mokili tata mokili kati na bango na nzela ya mokili bavandelaki olandi me nzoka nde sikoyo baye oyo baoya kotanga nsiku toya kotanga mpe kodécouvrir sikoyo ndenge nini mokili yango ezali géré c'est vrai toza na kati ya baréseaux sociaux tokozwaka mayemaso te toexposaka na nzela ya bato te bato na tata mokili azogéré mokili na bao tobengi na ba-ange céleste ba-ange superviseur bango bazogéré mokili bango nde bagéraka biso bato na kati ya mokili ya mosoni donc maye wana na baye bazokotanga nsiku tokoyekola mpe tokosola yango me nzoka nde tosukisela nano eteni wana losambo bakoko bakotaki kaka na contact nanu na bandeko na bango milimo matondo question ya suka toujours ndeko na biso zanotiza est-ce que eza obligatoire osambela kaka na kikongo to mpe na lingala soki kasi oyebi balongo wana te okosala nini matondo très bonne question nakoyebisaka ndeko zanoti ye avandaka soki aza na poto soki alobaka allemand abenga nano nkoko na ye na équateur asolani na allemand soki bakosolola abenga nano nkoko na ye na sankusu asolani na français soki bakosolola amonake bakosolola te donc langue eza très important na communication kaka ndenge eza important na ndenge tosolaka boye na le monde physique ndenge mpe eza important na mokili nini na mokili ya molimo yango wana peuple
eloko ya liboso esengeli ayeba langue na ye yango ntango mondele aye bandeko nanga fe bon tozoba kozosolola ya mingi ntango mondele aye na afrique eloko ya liboso abongisi biso ezali nkota langue alingaki akata biso connexion na mokili ya molimo na nzela ya nini na nzela ya langue parce que soki toperdre langue toperdre connexion ya biso na mokili nini na mokili ya molimo mais boremarke lo moko ovandaka na poto olobaka français mais olotaka na lingala bandoto oyo ezalaka kaka na lingala molobaka français ce qui veut dire que na mokili no molimo wana kuna balobaka na bango français te donc ndeko zanoti mpe bandeko bazolanda biso tokosenga na bango bosala effort boyekola minoko na bino po eza nango simple bakosala bango biso to nzambe akokaka miloko nyonso ingeta mais nzambe azalaki zoba te akabola biso na baposo akabola biso mpe bankota to minoko atiaki biso tolobaka minoko na biso po toyokanaka malamu atiaki mpe koto minoko po bayokaka nini bayokanaka malamu mpo yango nde permettre bango kovéhicule to kopase message entre mokili ya molimo na mokili ya mosolo donc bandeko bayebi lingala te bayebi kikongo te bosala effort boyekola minoko na bino mpo bokota en contact na bakoko na bino mokili ya molimo. Matondo, un petit récapitulatif que le sambonné de Yokelis Kaskoyo Awa, Ezakaka, ça l'appelle invoquer. Parce que quand on dit invoquer, comme quand ça la magie. Alors que le vrai mot approprié, si tu me défas, l'on papaya, tu peux invoquer. Si tu me balanding à la biso, tu lobi kosambela. Moi, d'accord, le bâtiment, je vais prier, ça n'a pas le sang, beauté, ça est comme sous. Donc, biso te invoquer que par esprit supérieur, ils ont qu'on a biso parce que bango baza supérieur na biso. C'était Ningatuyu, Ndoki, na professeur na biso ne moila, pour na décortiquer bino lo sambo, to zongisi bino matondo na ton na bino obo accordé biso, ceux qui ba longo basungi, tokozonga susu bino na ba sujet ya sika mais bo s'abonner pona bozaka toujours à jour na ba émission bozanga pété ko partager ba vidéo ko mela biso ceux qui bozana mituna tokozana esengo ya ko yape ko yanula bino la question na bino. On se dit à très bientôt. Matone ne moi là pour la présence na bino. Matono nengo tuyo matono mingi pe na bandeko bazaki na biso elongo. Et tout le monde est Matondo. Bye bye.